soki question na zo tout na ba congolais bukangalonzo esilaki est-ce que lelo oyo to linga to lelanzala est-ce que lelo to linga to zo apeniri ya masango to linga to zo lelo osi ya prix ya masango to tchango na mapeka ya Félix Antoine Tshisekedi. Je crois que non. C'est pourquoi la lobaka souvent tango to lobelaka yango to lobelaka ngo pona kozongisa ba congolais na nzela Congola kanisa le passé parce que Congola zaka frappé n'amnésie. Congola bossa na kambangu. Lelo yo passo tozana ngo lelo biloko emati. Soki matata premier ministre azo ki précaution na moment na ye. Est-ce que lelo crise ya masango elinga ke zala? Je dis non. Nzala o lelo zaka frappé Congo. Est-ce que linga zala? Je dis non. Donc soki lelo nzaleza c'est parce que Matata Ponyo